Napesi ba combattants nyonso mbote epai nyonso boyingeli na ba resistants. Naye korepondre Yannick Maluka Anne-Marie. Oleki olobi tofingi ba mama. Mutu moko afingi mama moko na komba azali te. Francisco Matumona oyo azali chef ya bakongo atikali kofinga mama moko te na kati ya komba. Yo Yannick Maluka Anne-Marie oleki bato batindi yo ezali bataliban na mobali na yo Jimmy Kongo azali mandefu kola baba mpo na koya kobuka lokuta koya kokosa na monde entier. Thierry le commando afingi bamama. Natikali kofinga mama te mpo bamama nde babotaka biso oyo basupportaka zemi pendant 9 mois na libumu, bango nde babotaka biso mpo tozala na mokili oyo. Ndeko na Matumona Francisco Matumona mpe azalaka na Paris afingaki yo te. Wana ezali bamontage nyonso ya bataliban oyo batindi yo oyo ya kosala propagande wana. Yannick Maluka, landa ngai na bokebi pai yo ozali, landa ngai na bokebi. Yannick Maluka, yo moko ifale oleka oloba Thierry le commando alobi ngai nabimaka na Jimmy Kongo, oloba yango okoki koloba yango te po yo moko oyebi obimaka na Jimmy Kongo. Ça fait 4 ans Jimmy Kongo abimaka na yo, bakombata nyonso bayebi yango. Bandeko bolanda nga na bokebi. Aniki ya Maluka Anne-Marie, landa nga na bokebi. Bomoni batch oyo nasimbi bandeko na ngai, botala batch oyo nasi bandeko nyonso oyo ya Paris, Bruxelles, Londres, Hollande, bato Espagne, bato mingi bautaki mpe na Espagne, bautaki na Italie, ntina ba Suisse. Boyebi batch oyo ya conclave oyo elekaki na Paris. Yannick Maluka, nani naloba eloko moko boye. Chimel Kiala, landa ngai na bokebi. Chimel Kiala, landa ngai na bokebi. Tozalaki ngai na yo Chimel Kiala na libanda na Yannick Maluka na Jimmy Kongo na libanda. Oyebi Jimmy Kongo, oyebi yango, tozalaki na libanda. Batch oyo bandeko bomoni yango na nsima eza na epingle, botala yango na tiango pembeni, bomoni epingle eza na epingle. Batch oyo, batch oyo Yannick Maluka atiaki yango na tolo na ye. Ntango atiaki yango na tolo, evandaki likolo ya mabele na ye na tolo na ye oyo ya ngai mobali, omoni pa evandi awa. Jimmy Kongo animaki, alingaki te Yannick Maluka azala na kati ya eloko oyo tosalaki. Aboyaki yango ya conclave, akotisi liboko na ye na libele ya Anne-Marie, afungoli epingle oyo. Bino moko bozali basi, bino moko bozali mibali. Soki mutu akoti liboko na libele, ake kolongola, ake kofungola epingle, fo alongola batch oyo. Loboko ya Jimmy Kongo ekotaki na mabele ya Nick Maluka. Na misu na ngai amakaki nga respect, na misu ya petit Chimel Kiala mpe amakaki respect. Chimel Kiala, landanga na bokebi, ozalaka mokolo wana oyebi yango. Ntango alongoli batch wana na libele Alongoli bachi wana na tolo ya Nick Maluka pa loboko ele kotaki na na mabele na ye. Azwi bachi apesi ya Nick Maluka na maboko. Ntango conclave esilaki Chimel tokendaki na nzela moko oyebi yango. Oyebi yango Chimel. Otuni ngai vieux Thierry le commando. Est-ce que Jimmy Kongo ndenge nini ake kolongola badge ya Nick Maluka akoti loboko na kati ya chemise na kati elamba na ye epai libele na ye evandaki afungola afungola epingle oyo nalobaki na yo Chimel Kiala ozali mwana moke te yo moko omoni yango nga mpe nayoka na nga deja babimaka mwasi na mobali na Jimmy Kongo Yannick Maluka ozali mwasi ya libala Jimmy Kongo mpe azali marie aza kotika mwasi na ye aza koya kobima na yo Yannick Maluka ozali marie oza koya kosala ekobo na kati ya na kati ya komba Kimbangu aboyi ekobo na kati ya komba oza koya kosuyi komba na biso toza kobunda mpo na makambo etali mabele ya Kongo na Kisasa oyebi yango Yannick Maluka nani abo oza kolobala bapapa nyonso bakombata boza komona Thierry le commando aza kofinga bamama Francisco Matumona aza kofinga bamama na Paris mutu moko afingi bamama te ntongo nazwaki problème ntango bafundaki bandeko na ngai bakuze na ngai banani oyo basalaki bavideo mpo balobela ngai ezalaki bapapa te ezalaki bamama nde basalaka bandi video mpo balobela ngai ngai nakofinga bamama te mpo bamama nde babotaka biso lelo tokóma na baage oyo ngai nalobelaka nde bamibali nafingaka bamama te yo ozali wana Yannick Maluka yo oza koloba eh, eh, papa moko azalaka na Danemark mais Yannick Maluka yo na ngai toza série moko yo oza mwana série 7 te ozali mwana série 7 ya Wenge Musica te Maluka Anne Marie toza na age moko ngai na tokozwa ba différence ba une année yo oza oza mwana moke tala elongi na yo oza nango wana elongi oza nango wana eza elongi ya bana mike te osi okomi mama, mama mokolo eh? Lokola yo oza kolinga okola na yo te oza no gros bébé Yannick Maluka Anne Marie lokola olinga okola na yo te oza na yo gros bébé lokola oza no gros bébé etali ngai te yo oza koloba na ngai Yannick Maluka ngai nayebi yo na komba te ma Yannick Maluka ngai nayebi yo ozali mwasi ya vitrine na Bruxelles kuna oyebi pai pai eh, vitrine na bino ezalaka kuna na gare ya train oyebi yango vitrine na bino mpo ezalaka ngai nayebaki yo te eza na ndeko na ngai azali mwana poto ya kala na Bruxelles eza na Liège eza na Verse bayebi ye ntango toza kotambola na ye c'est la première fois namona vitrine tokotambola na voiture nazalaki curieux namoni basi na kati ba vitrine balati ba sous-vêtements na ba soutien natuni vie na ngai o oh, osu banani oyo basi oyo baye ekolo nini ndeko na ngai alobi na ngai abi na ngai oh le commando bamomi oyo baza bandekolo bakongole bandekolo kutu wana kutu ezalaki alobi na ngai nini bandekolo baza bazairois wana wana Mobutu aza na pouvoir eh? Mais ye Yannick Maluka Anne Marie aza kosala aza kosala akosala na vitrine lelo yo osalaka na vitrine so babi Anne Marie Maluka bana kosala na vitrine bafingi yo te ezali domaine ya mosala na yo diplôme na yo oyo ozwaki na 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 vitrine yango na lelo obundaka bitumba okoma nango ministre na Congo olasa diplôme no ya vitrine ntango vie na ngai natuni ye abi nano bafille oyo bazali bazairoise abi na ngai oyo nkombo na ye Anne Marie après atangeli ngai bafille mosusu oyo mpe bayemba bango na miziki oyo basalaka na vitrine atangeli ngai mpe nkombo na yo. Pai nga nayebaka yo Yannick Maluka Anne Marie, nayebaka na vitrine na Bruxelles. Ntango yo kosala na vitrine ezalaki domaine na yo. Ndenge sikoyo olobi ndenge osalaka na vitrine, osalaki na vitrine, soki nga nafingi yo, soki nalobi yo, nalobi soki nalobi na yo na osalaka na vitrine Anne Marie Anne Maluka, nafingi yo te. Soki yo oza mwasi libala, oza kobima na Jimmy Congo, otiki mobali yo na ndaku, okosi yo ke marche na Bruxelles, nzoka yo oza kobima na mobali na yo. Oyebi te ekobo eza malamu te. Ekobo na miso ya Nzambe ezali malamu te, oza kotrope mobali na yo. Kimbangu mpe alobaki toya kobunda bitumba, atindaki biso te mpo tobimaka na basi ya mabala. Soki ozali no célibataire, ozali no femme seule, oza no libre ya kozwa mwasi, oza libre ya kozwa mobali na combat, tookipe yango te. Mais yo ozali mwasi ya libala. Nani olobi nini? Bakombata botala tata wana azalaka na Danemark, aza kofinga bato. Thierry le commandant aza kofinga bato. Francisque Matumona, chef ya Bakongo, aza kofinga bato. Bakombata oyo oyebisi nini? Thierry aza kofinga bato. Bino bamibali bozali wapi? Bokotala wapi? Bakombata wana nyonso, bamibali wana nyonso, bino bakombata nyonso mibali, nani yango ayebi te Yannick Maluka azali marie? Abimaka na abimaka na Maluka aza marie, abimaka na Jimmy Congo oyo azala mandefu lokola baba. Nani ayebi yango te? Bino nyonso boyebi yango te. Nani ayebi te Yannick Maluka ntango bango na Simel Kiala?